La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Boteloi, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, ya Peto. Triste, bandeko na ngai, triste. Biso nyonso toyebi lisolo oyo eza na internet mpona mama na biso Falon oyo awutaki kotika biso, mwana mwasi oyo bakangaki na chambre ya hotel, bakutaki ye déjà ya kokufa na mobali na ye. Alors lisolo wana epesi mpasi, bandeko na nga. Mama na ye alekaki, alobaki vraiment na kotia maloba ya mama na ye, epesi vraiment mpasi mingi, mpasi mingi koyoka mama aexpliquer ndenge nini mwana na ye akufelaki na chambre ya hotel, tandis que mwana na ye azalaki marié, mais akufi na mobali mosusu, soi disant kaka nde balobaka, akufi na mobali ya makangu na hotel. Alors bandeko na nga, avant tokóma nanu vraiment, tokóma mosika na analyse na biso ya lelo, nakotia toyoka nanu famille ya mama na biso Falon oyo awutaki kokufa. Tokotia toyoka nanu famille na ye. Makambo yango eza vraiment compliqué. Donc famille na ye bazolobake makambo eza compliqué, mais souvent biso tozoya kofinga kaka. Toyebi ke eza mabe, asali mabe, eza erreur oyo asalaki. Mwasi libala okoki jamais kokende kokɔta na mobali mosusu na hotel ti bokóma na niveau ya kolongola bilamba. Alors toyebi te eloko nini oyo ekozaki problème wana, toyebi te eloko nini oyo vraiment ekozaki likambo wana. Bato tozoya, tozofinga, tozosala baanalyse, tozocondamner kaka mwasi, mais eza na makambo mosusu oyo ebombami na nsima wana. Oui, asali mabe, mais soki tolandeli makambo ebele eza ya kobombama na nsima likambo wana. Alors bandeko na nga, bienvenue chez Irsil Botelo ya TV. Kaka nde nayebisaka bino, soki eza mbala no ya liboso okoti na Irsil Botelo ya TV, ndeko na nga, abonnez-vous, commentez, likez, partagez bavideo na biso. Nzambe alola akopambola yo. Ah, nalobaka toujours, partage biso na Facebook, partage na WhatsApp, partage na Messenger, donc partage partout, partout. Nzambe alola akopambola yo. En tout cas nazotika tolanda nanu mama ya Falon, tolanda explication ya mama ya Falon, après tokolanda explication ya grande sœur na ye. Epesi mpasi, famille mobimba baperdre mwana na bango. Bayebaki ke mwana na bango abala, bayebaki te ke mwana na bango asalaka soki banzela wana libanda. Batikalaki koyeba yango te, mais baye koyeba yango ntango déjà mwana na bango esi akufi. Alors balobi ke liwa ya mwana na bango eza na maboko ya mobali. Bameki mpe koexpliquer makambo nyonso koto mpe na kotiela bino réaction ya mobali. Mobali aboyi matanga ezala na lupangu na ye, aboyi makambo nyonso mpo mwasi akufi liwa ya soni. Mobali aboyi. En tout cas ya koloba eza ebele, bandeko na nga, ya koloba eza ebele. Alors soki okoti mbala liboso na chaîne na biso, ntango ozos'abonner, kobosana te clique cloche ya notification pour que prochainement ntango Ursile Botelo ya TV akoya na baanalyse na ye, ekomela biso esika nyonso tokozala. En tout cas ya koloba eza ebele, ya koloba vraiment eza ebele. Tokopesa mpe conseil na bandeko, makambo eza vraiment ebele. Tolanda nanu mama ya Falon oyo awuti kokufa. Tolanda mama na ye ndenge alobi. Epesi vraiment mpasi, mais toza na choix te. Tolanda ye, après tokolanda makambo mosusu nsima. Tolanda ye, ngai na bino tokoyoka na nsima. Merci. Kofunda ye na Kanfungola. Ayebaki mbanda yango? Ayebaki ye, balakisaki, nasalaki ya tete ti aye komona. Bakangaki ye. Ezalaki basamba bali ya kobimisa ye. Ntango mwana siko aprépare mpona akende, bakende kosamba, bake kokuta déjà mobali abimisi ye. Po bakendeke na papa leki na ye. Papa leki na ye akombokaka makasi. Mais makambo wana esilaki te. Basamba pe te. Basamba te. Ti lelo lokola rando ezokota. Ti lelo lokola rando ezokota. Ti lelo oyo ba problème ezo continuer, mobali naye tokoki koyeba aza nani? Nani aza policier? Aza policier. Selon ba propos tenus, maman okolimbisa biso parce que biso toye po tozwa precision na kati ya famille. Tomoni batu bazopesa temoignage balobi ke bakangaki ye na hotel akufi na mobali ya libala. Lokuta. Lokuta. Journaliste. Oui maman. Mobali na libala. Pourquoi te mwasi na libala wana ayei aya koloba bi kofinga biso ke mwana na bino abimaki na mobali na ngai tala bake kokufa bango mibale. C'est faux. Babomi mwana na ngai na libanda, babomi garçon na libanda mpo na kosambwisa bomoto na mwana na ngai nde bazwi bake kotika na kati na hotel. Ba plan nyonso ndenge lokola basali manzaka, mwana mobali wana batie manzaka, mwana na ngai batie manzaka, ndenge bake kotala ebembe ne lelo, bake kokuta azo saigner makila na zolo, makila na misu, lolemu nyonso libanda. Olobi ke mwana nga azalaka matata peut etre abundaki na mama. Basali eloko wana po basambwisa mwana na nga. Bimi na mobali na libala te. Yango ba reseaux sociaux botika motema mabe. Bozala na esengo ya ko publiaka kombo na baninga na bino te, lobi lobi ekokuta yo, ekokuta ndeko na yo, ekokuta libota na yo. Tango oyebi nano lisolo te, kokima mbangu na koloba te. Kima mbangu na lisolo yo oyebi. Lisolo yo oyebi yango te. Nga mama na Falonne Lali, moto nabota mwana na ngai, troisième enfant na ngai, oyo natikali lelo boye, miso polele. Mwana na nga oyo asepelisaka motema na nga, baye kobotola nga na ye, mpe mwana alaki ngai. Davidi. Kofunda ye na Kalfungola. Mais soki heure eleki nabengaka bango, nabandi kotomboka. Nalandela bango. Ti heure oyo naza na posa na mona bango, soki namoni bango motema na nga ekitaka. Mais oyo ya mwana na nga ekeyi. Parce que ba koko tenu bazoloba ke mwana mobali oyo bazalaki ye pe pembeni azalaki motard. Emoni live moko ezalaki na kolekana mwana mwasi moko a se permis ya komata na live ayebi na koloba boloba propos na ye alobi bien ke alobi mwana mwasi oyo nani mama Falonne oyo akufi biso paix à son ame bayebi ye dejà babi mobali na ye afandisa famille. Nazo repeter makambo oyo eloko etindi biso toya koluka bino po bo eclaircir biso. Balobi mobali na ye afandisa famille, balobi ke maman Falonne azalaki mobulu. Vu que azalaki mobulu nde mobali alobaki aofandisa les deux familles azo sala makambo oyo ekoya eya. Balobi maman Falonne azalaki d'accord na ndenge pe alukaki na kokende na ndenge balobi na kokufa lokola kokufa. Okoki oloba nini? Journaliste. Ya koloba na yo mama. Journaliste. Mama. En tout cas merci. Ye mwana mwasi wana amati na lokuta na kombo na mwana na ngai, lobi pe bakomata na kombo na ye na lokuta. Ndenge babomi mwana na ngai, azoyoka ngai, bakobomaka pe ye, bakokosaka pe na kombo na ye. Bokilo na ngai azalaki lokola mwana na ngai ya liboso. Mokolo moko te bokilo na ngai afandisa biso famille na ye na famille na nga. Mama aboti mobali na mwana na ngai yeyo. Mokolo moko te mobali na mwana na nga akuta mwana na nga na makangu. Mokolo moko te mwana na nga decoucha. Voilà, comprenez que nous sommes en direct que famille baza sous emotion ya ndeko na bango ko perdre mwana mwasi oyo mama ya 4 bana oyo ntango mosusu libota ebandaki kotalela. Bandeko ya réseaux sociaux, bosunga biso ntango ozopesa information, il faut kokita sur terrain ozwa ba vraies informations mpona koyeba kopesa na opinion, bayeba na kozala vraiment na compréhension. Tozwi susu ndeko ya mama Falonne, toyebi te soki aza nani, mama, ndeko, cousine, ndeko na ye aza cousine, mwana, grande sœur to nani. Bonjour mama. Naza cousine na ye. Ah, ok. Mwana papa kulutu. Ah ok. Mama kombo nani? Niki. Mama Niki. Meme mutu na yo kotuna mama a expliquer vraiment bien te. Soki okoki ko expliquer biso. Ba propos tenus oyo bato bayebi na koteni balobi ke mama Falonne azalaki mobulu. Babi mama Falonne mosusu kutu ase permettre alobi ke mama Falonne bayebi azalaki ndumba na ye mpe. Ba mosusu balobi te ye abandaki kobima na garçon wana, garçon yango bazalaka place moko te mais baza pembeni yango makambo papa asalaki eyebi na kokanga bango jusqu'à ce que ekweyisi bango na hotel. Yo okoki koloba nini mpona ba propos tenus? Expliquer biso mama Falonne est ce que azalaki mobulu? Eza ba biloko bikilakila basalaki nde bino kokanga ye to ndenge nini? Kasi mama Falonne azali mobulu. Oloba mwa makasi. Mama Falonne azali mobulu ndenge bango bazolobela. Mobali yango pembeni bazala kobima na ye. Kasi to perdre bato mibale neti mobali yango na mama Falonne. Pembeni yango kasi matanga eza kote nini? Matanga eza te matanga biso tona matanga ya Falonne. Mwa sikoyo ya garçon yango oyo aza kobima ye banda kala abimaka na ye. Falonne aza mwasi ya libala. Falonne aza mwana abotami nga na omona na ndenge akoli. Ndeko na ngai na sir wana boyoki mpenza mama ya Falonne ndenge alobi na ndeko ya Falonne ndenge balobi, eza pasi, epesi vraiment pasi. Jusque là bango bazondima te ke mwana bango akufaki na chambre hotel. Donc histoire yango eza flou po bango balobi ke mwana bango akufaki na chambre hotel te, babomaki ye libanda après bake kokotisa ye na chambre hotel. Mais kotala boye na chambre hotel na ndimi te ke bakoki kozwa bibembe libanda bake kokotisa na chambre hotel pour ke baloba ke o te abomaki ye, o babomba bakufi bango mibale, o basali boye. D'autre part tomonaki ndeko moko ayaki, ndeko wana pe alobaki ke mobali na ye abandaki deja ko suspecter mwasi na ye banda kala. Donc balobaki ke mobali ya Falonne abandaki ko suspecter Falonne deja depuis, donc abandaki ko suspecter ye depuis kala. Alors akendaki kosala ba biloko moko kaka ndenge ezalaka, po histoire oyo touti lisusu koyoka yango kaka na Victoire. Bakangaki lisusu mwana mwasi moko boye na mobali, bango nde bakufaki te, azalaki mwasi ya libala, bakendaki kokuta ye bakangami na mobali na hotel, bakendaki na hotel e bakangamaki. Alors eye kosala même histoire na likambo ya Falonne, mais malheureusement ya Falonne sikoyo baza lisusu en vie te, bango baza susu na bomoi te, bakufi. Alors balobi ke mobali akendaki kosimba kisi, akendaki epai ya nganga, bandaki deja kosuspecte mwasi na ye na garçon wana oyo bazalaka donc avenue moko, quartier moko, bandako etalana, donc petit mukonfia ya mobali. Donc garçon wana aza petit mukonfia ya Falonne, garçon wana aza pena petit mukonfia ya mobali ya Falonne. Falonne aza marié, mère de 4 enfants, aza na bana 4 oyo babotana mobali na ye. Soki bolandi histoire ya baparent ya Falonne, bolandi mama ya Falonne ndenge aexplike, on dirait Falonne nde abandaki kokanga mobali na ye na basi. Donc mobali ya Falonne aza policier, bazalaka na camp Kokolo. Mobali ya Falonne nde azalaki mobulu, Falonne abandaki kokangakangakanga ye na basi. Alors yango nde etindaki ke Falonne mpe asala na ye, ye mpe abima na ye, abima na ye mpo abandaki kokanga mobali mingi na basi. Tolobaka eza bongo mpo mama Falonne alobi Falonne deja ba explika deja bavandela likambo ke Falonne abanda kokanga mobali na ye nde mingi na basi. Ale lelo baye kokuta Falonne ya kokufa na mobali mosusu na chambre hotel. Makambo eza vraiment ebele, eza ebele ebele. Bomoni ba mabala bandeko na ngai, na yo olobela nao bandeko bozofinga Falonne fi ya soni, fi ya boye, fi ya boye. Parmi bato baofinga Falonne eza na bato mosusu mpe oyo basalaka yango wana, il faut bozala sincère. Parmi bato bozofinga Falonne, bozoleka na réseaux sociaux pour que bofinga Falonne, pour que bosalir kombo ya Falonne, pour que bosalir réputation na ye, pour que bosalir réputation ya mowei oyo deja aza su na bomoi te. Eza na bato ebele mpe oyo basala yango, eza na bato ebele mpe bafemme marie ebele. Eza likambo ekomoleka na bafemme marie, bafemme marie ebele baza hypocrite na mabala na bango, bazovivre bien te. Tala eloko eleka tika eza te. Omoni ke na libala ozovivre na yo bien te, tika na yo, kende boma libala, kende boma libala, kende na place oke kotriche. Po ntango yo ozotriche, boyeba ke Nzambe azomona, Nzambe akapable osala nyonso. Balobaka 99 jour ya yo, mais jour moko ya 99 jour ya yo, mais jour moko ezalaka ya mokolo lodo, jour moko ya Nzambe. Nzambe aza capable ya kosala nyonso, bandeko na nga. Nzambe aza capable ya kosala nyonso. Yo ozomona kaka, ah, nazotricher na nga. Oke, olali na mobali koto oyo, ozongi na ndako no. Est-ce oyebi botutu oyo ozomema na ndako na yo? Ozomema sécheresse, ozomema pauvreté ya makasi, ozomema malédiction. Omona bana bakokufa, bana bakobela. Biloko wana ezalaka bongo. Alors soki omoni ke ezomarcher te, ngai na mobali na ngai tozomarcher te, bolingo ezokende yango bien te, libala etengami, omoni ke ozose retrouver te, ozosentir no bien te, tika na yo, mpo eloko eleki tika eza te. Soki Falon atikaki na ye, atiki na ye mobali wana, avaki esala babiloko na ye, baboyani na mobali, akomi na ye na mobali na ye mosusu, akomi na baengagement na ye mosusu, alingaki akufa te. Akufi parce que bazalaki mwasi na mobali na ye, bazalaki nde bazalaki kosangisa nzoto na mobali wana mosusu, nde mpe azalaki kosangisa nzoto lisusu na mobali na ye ya ndako. Alors mobali ya ndako, soki alobi, aloba maloba likolo na yo ke alaka, asaka, kende na saki boye, soki akie boye, kosala boye, kosala boye, ekozwa ye. Eza ndenge moko na mwasi. Mobali soki osala mabe, soki olobi, osaka likolo na ye, olobi maloba, olobi maloba wana, vouloir ou pas, ekozwa ye, ekozwa ye. Yango mona mibali mosusu baprogressaka te na vie. Mpo ani? Aosala mobulu, mwasi azolela, mwasi azoloba, okoprogresser te, ekozwa ye. Mais balobi Falone wana avivre ebele na ndako ya libala. Falone avivre ebele na ndako ya libala. Mobali afaire souffrir ye, mobali aniokola ye na bapoint nyonso, mobali aniokola ye. Mais eloko oyo asalaki erreur, il fallait aboya na ye libala, ake kosala vie na ye ailleurs. Mais ye atrouvaki bon azalaka na libala, mais atricher siko mobali na ye na petit ya confiance. Donc ata ozalaki na raison, mais ntango likambo esalami, moto apesi yo raison ozala te, moto apesi yo raison aozala te, ata ozalaki na raison. Tomona likambo mingi na bafemme mariée. Bafemme mariée bakomi lokola bato mo bacubi bango batonga. Kala kindumba ezalaki na bacélibataire, mais lelo kindumba ekóma na bafemme mariée. Bafemme mariée na bahomme marié, kindumba ekomi mingi epa na bango. Omona oyo na alliance, oyo mpe na alliance, oyokanisa baza mwasi na mobali ya vrai, nzoka baza mwasi na mobali ya lukuta, baza mwasi na mobali ya solo te. Kala ezalaki omona oyo na alliance, oyo na alliance, oyo baza mwasi na mobali. Mais lelo basi na mibali ya lukuta, bafaux couple, bakoma kosala bademi paire, bademi paire oyo koto, demi paire oyo koto, demi paire, bakutani, baosala makambo lokola mwasi na mobali. Ozomona bango mpe bavandi quelque part, bazosolola, oyo na alliance, okasa bango mwasi na mobali, nzoka baza mwasi na mobali te. Bozwa bavie na bino sérieux. Soki libala esimba to otiki, eloko eleka atiki tika na mokili ezalaka te. Ndenge moko na mobali oza na mwasi, omoni ke esimba te, tika na yo. Ndenge moko na mwasi oza na mobali, omoni ke esimba te, tika na yo. Mibali batrompaka, mais mwasi okotromper te. Mobali Afalone wana abimaka, bimaka na ye na basi ye, abimaka, bimaka na ye na basi, mais botikala koyoka ata mokolo moko te ke oyo mobali Afalone akangami, oyo mobali Afalone bakuti ye boye. Abimaka ne na basi, mais toyoka te akangama, toyoka te bakuta ye boye, toyoka te. Mais bomoni ya Falone ndenge epesi mabe, bomoni ya Falone ndenge etourner mal, mpo mwasi asalaka mobulu na ndako ya libala te. Mwasi atrichaka mobali te na ndako ya libala. Soki omoni ke esimbi te, bolingo esili, esimbi nango te, boya na yo, ozala na yo clair, batela motema na yo. Lelo bato ebele baokufa na bandako ya mabala mpo ani? Esimba nango te, mavandi na ye kaka esimba te, mavandi neka aankesiaka basusi, avandi neka abombaka basusi, avandi neka abombaka. Okokufa pamba, okokufa yo moko yaya, okokufa pamba. Eloko eleki tika eza te. Fais ce qui te semble beau, sala oyo motema no ezolinga, sala oyo motema no ekosepela, sala oyo motema no ezosepela nango. Eno osalaka te, navanda kaka na libala mpo bato bayebi déjà ke na bala, navanda kaka na libala mpo bafamille na nga baliaka mbongo, navanda kaka na libala mpo mama na biso, papa na biso aliaka mbongo. Yaya, ntango okokufa, mama no na papa no nde bakozanga yo. Ntango kokufa, mama na yo na papa na yo nde bakozanga yo. Mama no na papa no nde bakozanga yo, ozala lisusu en vie te. Bachangeaka mobali, mais bachangeaka mwana te. Bachangeaka mwasi, mais bachangeaka mwana te. Vie na yo soki esili likolo ya mobali esili, ta lelo vie ya Falone esili kaka boye. Mpo ani alukaki atriche, alukaki ase defoule, amona ye peut-être te oyo mpena libala ezosimba te, ah nabima na nga kaka na garçon na se defoule, nalongola basusi. Mais bomoni place basusi ememi ye, alongola basusi, asala boye, akufi lelo, atiki bana na ye likolo ya basentiment nzoto. Akufi lelo, atiki bana na ye mpo na koluka kovenger mobali. Mobali bavengeaka ye te, mobali bavengeaka ye te. Epesi mpasi komona mama ole Falone akunda mama, mais mama azokunda Falone. Boyebi te, ere mosusu azalaki mwana mwasi ka oyo abandaki kosunga libota. Ere mosusu ye nde abandaki kosunga libota na ye. Ere mosusu azalaki mwana mwasi oyo abandaki kosunga mama na ye. Mais tala lelo esika liwe ememi ye. Lelo boopesaka Falone faute. Bopesa mpe mibali faute. Bamibali misusu mpe baza mabe. Bamibali ebele babebisi basi na bandako ya mabala. Basi ebele bakóma mobulu na bandako ya mabala grâce ya mibali oyo baovivre na bango. Lelo ntongo tokolaka, baparent bapreparaka, bazoprépare biso bana basi ndenge nini okooke libala, mais bapreparaka bana mibali te komo okooke libala. Eza erreur grave oyo basalaka na bavie, erreur grave oyo tozosala na vie. Ntango oprépare mwana ya mobali ndenge oke libala, eza ntango oprépare mwana mwasi ndenge oke libala, prépare mpe mwana ya mobali ndenge okende libala. Bamama oyo bobotaka bana mibali, banda koprépare mwana mobali ndenge akokende libala. Libala basakanaka nango te. Libala eza eloko ya maseki te. Mwasi faut azalaka l'aise na ndako ya libala. Eza kaka te basi nde bamema ngambo, faut koteyaka mwasi bongo, mobali nde bateyaka ye te. Boteya mpe mibali ndenge ovanda na bandako ya mabala. Basi ebele bazosubir, bazosouffrir na bandako ya mabala. Pourquoi? Mibali na bango bateyama te. Basi ebele bazoniokama na bandako ya mabala mpo mibali na bango bateyama te. Mobali ateyama te, mwasi azomema fardeau, azomema ekulusu, azomema ekulusu. Mwasi azomema ekulusu na motu, asala boye, asala boye. Mobali koma ateyama te, ayebi na ye te c'est quoi le mariage, ayebi na eloko wana te. Ayebi kaka ke nakoli, naluka mwasi na bala. Aluki mwasi, atie na ndako, esili. Mibali mingi baobetisa basi mabaku, basi ebele baolela. Mwa mwasi oyo peut-être asupportaki ebele, akóma ntina niveau bakekanga ye na mobali mosusu na hotel, bakekuta bango bakufi, akebima na mobali mosusu na hotel. Boyebi te oyo nini ye asouffrir, boyebi te nini oyo ye asubir pendant tout ce temps. Boyebi te pendant tout ce temps oyo aboti bana na ye, boyebi te mpasi nini oyo ye amonaki. Eya na bamabala ebele baobota bana, mais bazonyokwama, bazonyokwama na bandako ya mabala. Mwasi azonyokwama. Bomituna, ah, bongo baobota ndenge nini? Kobota eza eloko te. Basi ebele baonyokama na mabala, bazonyokama mais bazobota, bazosouffrir mais bazobota. Eya kitoko te. Bandeko na nga, lisolo ya Falone oyo eteya bato nyonso. Eza mpe ya lisolo moko eteya bana mibali, eteya na bana basi. Eloko eleki tika eza te. Olembi na yo libala, tika na yo. Moto akokanga yo na makasi aza te. Keye kosala vino ayere. Soki kosala mobulu, etali nango yo, etali nango mutu te, etali mpe biso te. Mais tika kosala mobulu na ndako ya libala. Botika kolala na mibali mosusu na ndako ya libala. Oza na libala na yo, oke kobima susu na mobali mosusu, bozomema botutu na bandako na bino. Lelo mwana mwasi oyo akufi, andimaki te ka kokufa. Mwana mwasi oyo akufi andimaki te, ayebaki te ka kokufa. Akasi kaka na trompe na nga, kaka na trompe na nga, nazonga. Mais esimbi te, ebalukeli ye mabe, ebalukeli ye mabe. Andimaki te ke eloko ekokomela ye. Alors bandeko na nga, oyo aza na matoi ya koyoka ayoki. Conseil bapesaka mpona mutu nyonso. Oyo aza na matoi ya koyoka ayoki. Mes condoléances na famille mobimba ya mama na biso Falon. En tout cas, mobali, lembisa motema, mpo babike mobali ya Falon aboyi matanga ezala na ndako na ye. Soki omivandi mpena yo moko, otie motema, ovandi, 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 oraisonne, olobaka yo nde moto osali, ozalaki yo nde moto okumbi mwana bato na erreur, mpo yo obali mwana bato. Mwana bato akei kose retrouver na maboko ya mobali mosusu ndeni? C'est que yo nde okumbi ye na erreur, c'est que yo nde omemaki ye na mabe, yo nde omemi ye na mabe, yo nde otie mwana bato na baerreur. Ti mwana bato ake kolinga mobali mosusu, c'est que otie ye nde na baerreur. Eza mpasi mpe mawa, bandeko na nga. Merci na bandeko bolandaka biso. Nalobaka toujours, bopartage. Ntango okoti, meka opartage, eozala malamu. En tout cas, partage biso na Facebook, partage na WhatsApp, partage na Messenger, donc partage partout. Nzambe alola akopambola yo. Ntango eza mbano ya liboso, soki okoti mbala liboso na chaîne na biso, en tout cas kobosana te kos'abonner, os'abonner, ocommenter, oliker, opartager e ozala vraiment malamu mingi. Merci na bato nyonso bolingaka biso, merci na baabonnés tout ya Ursule Botelwa TV. En tout cas, soki Nzambe azongi te, tokutani na bino à la prochaine occasion. Bisous, bye. Tielanga j'aime bien, tielanga commentaire à bien, partagelenga na Facebook, na WhatsApp, tia ntina bamessager e ozala malamu mingi. Bye. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Ursule Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Ya Peto.